Storobi boye. Nazana likamuke ya munene. Tukumona ngo eza muke. Mezali munene. Oyo bakoyoka yango. Mingi bakosepela. Meba mususu bakosepela te. Kante mundele. Zevo kia mena zoba. Bankwangangu. Basebwe. Likamwango ezali boye. Leloza fet munene jibile ya tata Simoni Mbau. Balinga balinga te tata Simoni Mbau azali molimo tanga. Lokola tata Simoni Mbau azali molimo tanga. Bote ya yango na mokili mobimba. Koyoka soni te. Obanga na yoli kambo moko te. Na ba radio, na ba television, pe na ba journo. Toyoki e? Tolobi ke ezali kambo monene. Oyo nyonso batata na biso batikali koloba. Ezali kosala. 50 ans, 30 ans à Boloko, 80. Papa Mwambanza, Yende Kolo Yesu, Atikali Kosala, 85 ans. Ezabo Evi, Ezabo Ete. Likambo Ezalibi, Likambo Ezalite.